Max Bayouba, directeur. Max Bayouba, Bilili Assolo, na kati ya Bundes, directeur Max Bayouba. Omo na lac Tanganyika, na lac Tanganyika yango na ozo mwa mupepe. Na kati ya lac, na ozo mwa mupepe. Nazo mamu pepe. Awa na zana Uvira talakaka. Allô, prêtre Angina Marco. pesela angina pesela batu nyoso mbote kuna. Prêtre Marco. Angina pesa vraiment Shaka Congo. Na pesi Shaka Congo. Mbote bele. Natangi toza na Na ngo awa pesi wana Shaka ngo na Congo. Tanganyika. Mbote bele. Maître Tozo Kelly. Maître Kelly de Bruxelles. Mbote na oya musika na musika papa yoyo apesi mbote a partir à Uvira na lac Tanganyika. Zomon. Maître Kelly de Bruxelles. Mbote na oya ngwana. Voilà. Tour de contrôle. Tour de contrôle Bernard de Liège. Tour de contrôle Bernard de Liège. Mbote na yango na partir à Uvira. Voilà, na musika. Ce mec qui apporte, ce mec qui apporte Bernard de Liège. Ce mec qui apporte de Liège Bernard. Et parti. Mbote na yango na musika. Tito Jonas, représentant légal ya TV Colonne 2. Tito Jonas. Na Uvira, apesi bino mbote, papa yoyo apesi bino mbote. Sans oublier maman ya bana. Maman Cécé, oya bonabo. Mbote na oya ngwana. Bandeko na nga bo bakanisaka kino est ou bien eza zamba ou eza village. Vous vous trompez. Faut que vous visitez est na za comme ça bino ba plage, tala ba plage ya boye. C'est que au bas plage donc na ba côté ba kini kuna komona biloko boye te eza koto bisengo na bisengo na ba sese ya bona bo ma ya bana. Je salue tout le monde, Fréjance Kituta, Gigi Kituta, Raissa Kituta, Jamila Kituta, Alicia Kituta, Sharon Kituta, Clara Kituta, Prince Kituta, Pamela Kituta, Bonabo Kituta, Bakituta na Bakituta kaka. Président Max Bayouba. Elodie la maintenance. Maintenance Elodie. Nao yangoana. Petite sœur propre, je confirme, propre. Petit signe d'élégance. Banga na musika elengi awa. Elegance ya Didier Ngoloba. Mbote no yango wana. La Barona. La Barona ya Sinarsis. Mbote no yango wana. Alino Mukeba. Icon. Fils Koka. Rokimbala mon pote. Président Gilles Makofo, intellectuel, yo yebi. Président Kass, oya mafato. Oya Fatuma, mbote na ya mwana. This is ako continue. Na lobi bien ba ona bosa ni bolimbi sanga vraiment. Na ko beta bino mabanga na Kamanyola. Au lobby, na kokinde Kamanyola lisusu na osa lisusu mwa eloko moko boye. Bona bosa ni bolimbi sangai na Kamanyola na kobwaka bino lisusu. Ana kati Uvira. Lobby na nasoma tabukavu. Lobby na nasoma tabukavu. Soki na oti Bukavu. Na kinazui susu bato wana kaka ya masolo etamboli mokili mobimba. Balobeli. Anga ye. Papa yoyo.
Directeur Max Bayouba Bilili, il faut bêta penza bandi mayo penza Bilili. Balou de Vendôme, Ricardo, le gouverneur. Écoute, allez solo. En tout cas, na sepeli mingi. Papa yozana kati ya Kivu, na précisément na Uvira, Burundi yango na pays, toza na pays étranger, donc dans la frontière. Tanzanie awa, Burundi awa, Rwanda na sem na côté na ngai. Je vous aime tous en tout cas. C'est papa Francis Roy de Gaulle. Le naturel na basi. Voilà maman Blandine, taki de ba forme. Oya Tania. Na vanda ki mo mukina somande. Ya delo. Presque 2 mois. C'est le vieux qui me reste. C'est moi Bokenzu Rwando. Oya Mangène Léa. Oyo ki libanga. Na Uvira. Musika. Manyoko na ngana somande. Zambe apambola bino, merci.